Apiqué crise. Sikoyo batuni me mais je soutiens, j'ai félicité, félicité. Président Félix Tshisekedi a décidé. Eza mbala moko koloba Fatshi be sikoyo place autorité morale afandi. Ngai nakoyebisa Mende, soki kaka ayebisi Mende naza na yo besoin, akende te, akende kobetabeta ye akoki. Tokoloba amen. Ndako television te, ndako radio te. Ezali na ndeko moko amonaki likambo okamwa. Babandi baye na parcelle na bango na butu, basaki six porte, bakotia bazwi biloko, bakotia bazwi biloko, batelemi na balabala, babloke, baye kosuka na ndako ya papa na biso, papa na biso ya losambo, mwana Yesu Kristo. Radio ezalaka na antenne te, atie fil de fer, akangi na tobengaka yango nini, na antivol ya fenêtre mpo radio elela. Donc lere bazoka radio ezolela, musique ezobeta wana, ezopermettre yango na antivol libende eye ekoti. Couvercle eza te, c'est-à-dire kamwa eloko moko na kati basinga kaka nde ozosala boye. Kamwa mesa moko alibai ya kala na bakiti mibale. Nini lisusu? Mbeto eza te, atie etoko, bana mpe bitoko boye. Batuni ye, oye Kinshasa na mbula nini? Babandi kojuge ye. Alobi na ye na 72. Pa! Nyangala kata 72 yango oyo. Oye na ntango Leopoldville. Eloko nini ezali awa? Bakamitika mwana jo babanzi na se banyata. Fanda nyama nyama. Tokoboma yoyo. Pourquoi ndako eza na eloko te? Wapi télévision? Nazo moyen eza te. Wapi mbeto? Moyen eza te. Nyam, nyam tokozwa eloko te. Babandi kobeta ye mpo na biloko. Alobi bokoboma ngai. Bayebisi ye boye, biso tokei dans 2 mois tokoya. Soki tokuti eloko te, okufi. Oh. Tongo etani, azotuna ba voisin, est-ce que babetaki bino mpe? Balobi te, biso bazwaka bela, balingi baboma ngai, balingi baboma ngai likolo ya nini? Meme babandi bakamwe ke oyo vi nini, oyo oyo vi nini, bato bazokamwa vi na ye, babandi vi nini oyo. Ndeko Kabila azalaki très rusé pour réussir. Il fallait armée na biso affaiblir yango. Eza l'armée tine te. Ayebaki maka asali makambo nini na calcul. Donc eza l'armée moko tine te. Soki bozota na armée na biso, na armée ya tango Mobutu, différence munene. Tozalaki na bato bayikuku, bato bayebani na armée. Boyebi ke bozalaka na général Mayele, ba breveté de guerre. Tozalaki na babumba mowaso. Donc Afrique eyebi ke lokola na ntango ya kala bato bayebi ke na mana azalaka na Syrie. Donc tozalaki na babumba mowaso. Soki azoya tala mbinga ya motu. Mais armée ya bakomi kozwa ba électricien, bazokomisa bango ba général. Électricien. Eh. Oh, Paul. Okomi général. Oh, okoloba ngo na miso ya bato te. Oh. Général sans formation militaire. Donc, ce que moto oyo abomeli bino armée. Ba généraux bazalaka des militaires. Sans fonction. Bazolanda ndako ya babokilo. Général alamuki na ntongo na coupe lipa ya kosomba yebi te soki ekobandela wapi. Wana général. C'est que moto abomeli bino armée. Nde armée oyo biso toza nango awa. Armée oyo il faut basala mosala monene. Bauya kolongola balongola. Nde armée na biso ebongi. Tokende yango na masano te. Oyo asali service militaire te balongola ye mpenza bayebi soki ki général na yo esili. Bainfiltre ebele eza na la police. Bokonzi na bango elingi esila, babimisi 120 généraux. Mais bapesi bango mosala te. Parce que na mosala te, allez, ba généraux 120. Ya pamba kaka boye. Sois fort. Kobonga ya place ezali bato baza kocompose place wana. Tokozala kaka na ba mama ya lufu awo te, na ba mama ya wenze ya bitula. Mosala wana mosala yango trop bomata. Toza na ba mama ya Dubai, ba mama ya Chine ngambo, na ba mama ya Hong Kong. Mama akobetula lisolo ya Italie, mama afandi awa. Pona nini? Asalaka ba conteneur kuna. Mikolo ozalaki te te nakendeki sona bata. Kosala nini kosomba makasa ya kwanga. Toboyi kwanga toliaka me il faut totekela kaka na makambo ya makasa ya kwanga. Bakosala mombongo na ba mama mosusu te. Il faut kaka yo bomata likolo bobonga. Ah. Mais nga nakotuna yo. Nalobi Ilukamba okokende. Ilukamba maloba elandi Ilukamba ke. Ilukamba azoloba mo tata wana aza na maloba moko mabe mabe mabe. So naza koyebisa yo makambo. Amoni nga azoloba moto wana aza na maloba moko mabe mabe. Tosali etide nyonso ondire malere na biso ezokotepa na ye. Aza kaka soki atelemi kaka alobi likambo, likambo wana elandi biso. Nakoloba maloba ezolanda yo na nsima, ezolanda yo na nsima. Tokoloba meni ya bien. Nga nafandi nazolanda Mende, bazotuna ye monsieur Mende, obaskile olongo, comment expliquer ça? Alobi comment expliquer ça? Tu veux dire quoi? Comment expliquer ça? Nazalaki na carte FCC. Nazalaki na carte FCC te. Maintenant, je soutiens l'union sacrée. Nalobi Seigneur, maloba nalobaki ekokisami. Natangaki nonoma Mende. Nalobi Mese Kabila, okomona Mende. Abandi koloba Fatshi be beto beto. Okopike crise. Sikoyo batuni me alobi mais je soutiens les idées, les idées. Président Félix Tshisekedi a décidé. C'est ça, c'est, eh. Eza mbala moko koloba Fatshi be beto. Sikoyo place autorité morale afandi. Nga nakoyebisa Mende, soki kaka ayebisi Mende naza na yo besoin, akende te. Akende kobeta beta ye abuki ye. Tokoloba amen. Ah, betela Yesu Kristo maboko. Betela Yesu Kristo maboko moninga. Betela Yesu Kristo maboko. Milolo, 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 milolo. Bino sante kitoko. Jésus. Pesa bino sante kitoko.